Malembe. Non, laissez-le au bout. Maman n'a pas tata. Non bien, c'est là. Et c'est normal malembe. C'est là. Non bien. Non bien. Où est le groupe manga fan? Vous en doki. Bon, où est la cantine que vous toquez maï? Bah pas celui là. Il parle là il lobé. Ah la cantine il y a le passer la cantine pour. Allez, Louba, allez, viens. Allez, à pas celui-là, on m'a bien. On a bien mis ça l'été. Ah, qu'on fout. Allez, comment? Mobutu était unité mon Kingabo zo kangaba minere. Kangi yo 17h vous allez informer police Kingabo. Nous sommes ma première promotion de civil. Tango samangwa na koti nani bana woki. Wana Franco Atiaka yango bana woki. Lutumba avec le chef d'orchestre. Ndo kolanga na mobulu ya. Kombo na ndo Manuel Simaro Masia. Ando Manuel no mukile. Kombo na zo Peugeot 5C4 Duango Tivona na yo. Ah! Vewe kuto bibaki na sembula nini? Oh, vewe eko bimana 76 tango. Vewe. 76. Wana Mobutu Atiaka papa Doudou Adoula. N'importe quoi. Le corps à côté ne prend pas votre pote aux abonnés, côté de boum. Attention, monsieur. Attention, papa. Pote conseil. Au Yébinga bien arbitre, arrive vraiment dans 74. Yébinga bien attention. Qu'est-ce qu'il est, papa? Maman, faut ta candidature. Il y a moi, on a raïsi, à où tu as podoté, quand il a dit ça, sur la capelle, dans le tour, elle est capable de mettre la quartier. L'état où vous mettez là. Ça va tout court. Ou soit, papa n'a que le foot à mon arrêté, je suis sur le maïs. Il y a le soutien comme on peut.
Oh, se relever. Vous êtes très fort, maman. Mon aïe, je dis que zoto nangai complice rythme zoto naïo. Na telemeli milimo nyonso ya yo masanga oyo whisky kwiti obebisi bana nyonso bazolanda yo bana nyonso bakomi komela yo bana nyonso batata bamama mikolo bakomi kolanda yo po yo ndo obebisa bango na kombo na Yesu. Beba molimo kwiti, beba molimo masanga bana nyonso bazonga malamu na kombo na Yesu. Alléluia. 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 Amen. Oyo salina. Oyo osala nini? Comment ça fait-il que yo koya ndako mutu? Ndako ya un pasteur, vous avez un dadi. Bon moi ben ba pasteur ba dadi. Na za dadi te? Na za pasteur Serge. Ozo ya ndako ya pasteur, tu entres comme ça sans toquer, sans crier gars et sur okutaki maman pasteur. Nenga lala kana yebo ya lali awa, alali bongo bulumbwe. Ona osala nini? Alali bongo bulumbwe. Ona osala nini? Vous entrez seulement dans un bateau comme ça. Non, Bolimbi, c'est zaté. Au salima ben, dis-moi. Maintenant, je faisais la prière. Hier, la prière de la boisson. Et toi, tu es entré. Mili mon Dieu, ça m'a dit que na masanga. Oh, soke kakangio. Soke kote panayo. Non, sors. Sors. Non, sors. C'est dans l'église. Tu as empêché la prière d'atteindre les gens. Niyama na melate ngazoba na bino. Songa ce soir. Imbécile. Maman na ye
Yesu naza na obligation ya koyebisa bino likambo oyo ateza na pasi to ya esengo. Abanzi boyebi nga malamu ndenge tobandi etonga mpe ndenge tozokokenda. Mais lolenge oyo tokokenda Pasteur Serge bandeko na ngai makambo ebele ya mabe Pasteur asala ngai na evitaka koyebisa bino mpona kogarde foi na bino. Mais ya mbala oyo namoni eleki esenge na yebisa bino mama na Yesu lokola bino mama na Yesu parce que boza basi oyo bomipesa mpona mosala Nzambe. Ngai pa Pasteur Serge nazala na nga moto te. Pasteur Serge amonaka mpe age nga nazala na moto te. Azokanga mwana moko ya 7 ans soit un garçon de 12 ans. Oui, donc pas Pasteur Serge ngana nazala na bosolo te. Boyebi bino moko na église mabonza nga moto natangaka offrande. Toza équipe mobima na baseur. Mais soki manka moko esalemi Pasteur Serge a tout droit aux amoyibi. On a mabonza pe makesala maka. Mais oui. Tant mususu ezala mo mwa erreur ya ekomeli. Pour ce tangi to pesi na secrétariat. OK, na cahier na cahier. Ouais, salemi. Tangi nante moko nene. Na mo ba dépense. Donc pas Pasteur Serge, c'est-à-dire ba sœur baza ba innocente, ngaka no saini ngam na sokoyiba. Oyebi convention auto salaki na triomphal. Parce que Pasteur Serge azali mwana ya Pasteur Thierry Makaya kwaza na Hollande. Tant on a tout ça là et loko wana ayebisa ki Pasteur Thierry. Lokola Pasteur Thierry to sona ayebisi ngai benga mama Sandra Ndongala na papa José Agostino. Mwa paza na Hollande. De na benga ki atindi mbongo. Papa, mbongo zo ya mebino mbosa ni bokenda. Boza mbongo. Bite papa yo kende $300 mama. Na ye na pesi papa. Izala ki likambo na ndako bandeko na ngai. Jamais mama Sandra kotinda mbongo oyo papa. Na ki bokende bino moko. Ya s'attendait na $3000. Na yebite soki combien. Na ki bokende bino pona yeba ki papa na ngai. Vous imaginez la sœur rebelle ba biki kana za moyibi. Boyebi un jour na kenda kotala papa. La sœur na za mo amukete. Na kuti pa Serge na verre ya whisky. Ya whisky. Tanga moni ngai ba moko a changer prière. On a sauvé dans les millimos, milamba nyonso. On a côté ma soeur, ma frère. Naza mkolo et a remarqué que na yebaki a changé sujet. On a benga benga na kinga. A benga ninga lokola mwana muke lokola mboa. Donc ça on a whisky azo aomela. Azomela ndako na bouteille ya whisky. Mama, ngai nakobanga maloba ya roate, ya présidente, ya généraux mokote. Mais na banga kama maloba ya Nzambe. Bible zoloba alakela mama be oya kosala mosala Nzambe na bolembu. Alors ngana monike olina tomber na piège à parole de Dieu. Na koma kolemba parce que pasteur abandi kolembisa nga déjà. Na kosala su mosala na malamu te na kati ya église. Alors tant kosala mususu malamu te Nzamba kolakela nga. Alors succès ngana moni nazo kotika attribution nyonso onga saka na église. Nazo démissionner en tout et pour tout. Natika na ngai membre simple. Naye na bondeli, oui maman, naye na bondeli, nazomi na ndako. Wana na kozala kimia, pe na kozala respect, libosa Pasteur Serge. Papa Jacques. Maman. Oyebi soko zo sambela Nzambe ya bosolo, o sambela Nzambe ya kimia. Tentation ezalaka kaka. Mais so bitumba oto zaka omona ngo ezana na libanda. Même bitumba ozo na kati ya église. Oui. L'église coûte leki na kati église jalousie komi makasi na kati église balingi komona teke nani mosala Nzamba kangama na oyo soka kangama na oyo amoni ke no azo mata balingi te fuba kitisa ye donc na kati église makambo komi ya mabe ya koleka tuba o to zaki ko keluka libanda ya moto komi ko keluka na kati église tozo comprendre te mais le quoi yo za Nzambe itumbeza ka makasi donc moto Nzamba lingi o Nzamba poni atalaka na mituma makasi mais Nzamba tika bango te. Vous comprenez peut-être ça la mutu moko oyo ndenge amona kaye yo sala ka makambo ala envie ya place na yo ala zo kota pasteur sima azwa place wana azwa pas mutu en tout cas papa darling azwa ngapo na ngai salinga pasi mingi na motema ya koloba ke non olingi o démissionner na musala ya Nzambe papa Nzambe mutatia yo mayele oza na mona kati ya nzoto na yo oza frère ya molende olanda biso bandimi ata oza na problème nini ata wapi makambo église lelo po koma na niveau ezokoma wana eza yo papa oya kolendisi biso tangi verset biblique et puis soki papa Serge toboyi kaza pasteur po biso te moto toza na pona juger te mais en tout cas soki nga penza naza demeurer na église wana parfois ça pona yo parce que conduite na yo
eteisanga koyeba kobanga nzambe koyeba kolinga kokoma na posa ya kosala mosala ya nzambe soki eloko na kati église eza témoin na oye mama ata na kati église tozobundana likambo boye ntango nga mpe nazosala nzambe mpe azopesi papa Jacques Mbongo ekokoma eloko wana ekosala omoni ke mosala na esalemi na ndenge oyo yokuta nde kosatambe te bongo kende wapi nazala na susu mama bolobi eloko moko ya motuya que ceux qui faut pesi ngai mbongo mpona mosala nzambe na tomonaka bilembo vares oyo na siècle lelo molandini apasaka kuna kangi nalataka so madalinga apesi nga mwa 20 yo pesi nga mwa 30 naza na famille nati sombelamba cher bomondi nazalaka te bomonaka nde na vivaka te sikoyo nazalaka humilie eza pasi papa Jacques omoni na miso ya nzambe elamba ekontaka te ata olati ndenge nini bagriffe nzambe atalaka motema papa aza mutu mesana na ye na ndenge azali aza mutu aza motawu le mosusu me ngai na koregrete soki paster Serge akosimba whisky na maboko na ye ye azotangisa biso bible ke masanga alcool ezonuire nzoto eza mabe défendre nzambe ezoloigne mutu na nzambe mais no quelle prière ça sikoyo mama paster apekisaki ete poani yango moni batokaka na chere azokotoka epuis omona mateya mosu azoteya mateya mosu azoteya okomprendre te mais mateya oyo no nayoka yango te euti na bible oluki yango omoni yango te yango arata baverse apesi verse mosusu bamelaka obike bamelaka bapasera mpo omona wana libosa chef fo kolandelaka bango bamelaka epuis omona ye omona ere moko na église alingaka mingi omona mwasi na ye apesi molangi mo boye eza soki énergie soki eloko nini soki koka atokaka makasi na tirbo abalusi tirbo na molangi ya nini depuis tongo na otambola kotoko nazotoka eza ya fièvre te depuis tongo namonali eloko te depuis tongo bamama na yesu naokelenga mpa na nga te na ndako ndeokutenga apa gabi te na congélateur no bilo ezati te bimisaki no déjà sina chauffati makambo to nabimisaka nanga ntongo ya servir ye biloko eza wana termus wana eza na fufu mpenza makayabu na pondu eza wana mais son niveau épinard pesa au transport comme ça pour gérer transport pendant semaine au mobile makamba bilaka longola ide wana makanisi wana na lingi yango sute ya ko démissionner oloba susu makambo ayo pasteur mwasi nde atongaka libota même mboka so ezokende na kozinda ezokokwea na ekunde mwasi nde moto atelemaka mpe azwi liloba mboka mpe etelemi mpe esungami église yango oyo biso toza bandimi toza mpe badonneur topesaka mpe oyo esengeli mpona mosala nzambe eke liboso me basali mpe baza wana mpona kolendisa biso bandimi sikoyo tozoyeba te likambo ezoleka entre pasteur Serge na papa Jacques parce que ba comportement ya boye ekoya koaffecte église omonaki bana nzambe bakomi ole bazala na bomoko nde tozala na bomoko boye tokomoka bona etuluku na etuluku tokoya église oyo na etuluku nango oyo na etuluku nango nga na contre yango nga na bandeki kocomprendre te nzoka nde bango mibale koyokana eza lisusu te vraiment mabata yo maman en tout cas premièrement nasepeli vraiment koyamba bino na ndako na ngai balobi ndako oyo eyambaka bapaya te eza ndako ya lipamboli te nayambi bino na nkombo na Yesu makambo oyo ya paster patron na ndeko Jacques nazokokapa na bino parce que bino boza bapartenaire ya église boyebi ndenge bokutananga nde bosololaka nga mama nayebi eloko te nga juste ezaka ya keno mutu soki aza na posa ya libondeli to aza na problème associe nga tobondeli esili nzambe asali mais que d'ailleurs kutu ye Jacques aza mwana ya Serge baozala na problème nini baozala na problème te parce que église ndenge eza wana toyambaka bapagano bato bayebi nzambe te bato bandimeli nzambe te ntango bazoya bazozwa lobiko
bazoyeba nzambe kati na bango sikoyo kati na biso moko tozala na barankini ya buzoba balobaki boye basalaki boye bazongisaki boye wana eza baeglize ya mangomba biso tozala na mangomba te fo toyeba nzambe moko tosambelaka na nyonso bolobi nayoki lokola nayebaki te Serge aza mobali na nga soki aye nakomeka nanu kosolola na ye au juste ezani parce que balobaka soki obali mwasi faut bozala na secret c'est ça parce que nga makambo bozoyebisa nga donc nazoyeba te abetikala kobetela nga te ke problème esali boye ezongisi boye namona papa Jacques ayaka awa bambongo na bango ya bofrande baaction de grâce o 10 000 mutu boye apesaki aye basali prière esili le reste papa Jacques yangoka aza déterminé aloba kotika église oyo kaka mpona papa Serge pasteur Serge loko aza obstacle mpona vie na ye ye akopréfére atika église ou soit akende kokota église mosusu azonga soki wapi donc nyonso wana eza libaka kasi bamama bino bozala na mpe bamama fale mpe bolendisa ye bazwaka mokano na kanda te problème eza nini moto akufi te baweleli mwasi te eloko olongo église cap eloko humiliation te eza mabe makasi soki papa soki azosala likambo oyo yebi te eza vraiment pasi namona bapaster mosusu soki aza na problème asosiaka ngo na mwasi na ye comme ça mwasi mpe apesaka mpe ide mpe bapapa mosusu oui asosianga mais oyo bozoyebisa nga eza mabe te mais naoluka nasola na pasteur Serge aza mobali na nga na otuna ye au juste bazowelela nini tozwaka kimia mama darling kimia eleki nyonso même ata na bamisala yango ya baeglise oyo eza mosala monene ya nzambe soki kimia eza te ata pasteur oteyi oyo boya na batone boya na nini bokotonga église te ozomona problème eza te nzambe apambola bino nzela bozokende mais soki papa aye na osolola na ye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On était à table, on est en train de manger. Ensuite, il a fait un cri. Après, il me dit, Davina, j'ai perdu la vue. J'ai dit, qu'est-ce que tu racontes? Je t'assure que c'était vrai. Je me disais qu'elle plaisantait, alors que c'était vrai. Ah, mais je ne reviens pas. Ah, merci, crois-moi, je te dis vrai. Je suis avec Marina et papa. Vas-y. Allô? Non. Papa, Bokilo, tu es allé à Wa. Moyen te na robina yo moyen te. Mona zalaki na table zori ngana na sambre. Na mama na yetu rosu. Ko nganga mona ngangi kaka krimo ko salaki pe a jonganga na yo kim décorer ma diore. En tout cas, tu es trouver une solution. Yebite mama na yesika ke siko l'hôpital na yebite. Tension kitie. Et là ici a jo mona na te famille est troublée. Papa? Non. Ndekona yawa zole la sekole bana baya ki voyage Jessica koya bana ni boso pe ni kamba boye komere vraiment papa famille zali awa moyete na ngai moko ne ngai ndenge na ria rematisme simbi ezo sala ngabe tension zo kita mosi na yo to zala yawa azole la sekole kole ya te uli to tero sabo kamata yi uli to tero sabo yo zole la mwana nanga kubika jana ni kama moto te ayaki na yende voyage mwana nanga jana ni kama moto te nge moko na jariawa D'accord ngai mwana nanga aseri kama moto adefiero kama moto alors il y a peu kuna za moyen te azoke na kuto hôpital tension kitaki papa azoko kata kokate depuis azoki message on a papa ça va tous déjà un problème à Ada c'est son mari tous déjà un problème à Ada oui papa je sais mais tel état Davina na zoto kanga moko non Ada ukuveli nini Ada ukuveli nini bona il va pas mourir papa il va pas mourir oh ya timisho bébé tina psychologie abengaki nga bika biazo benga yo na WhatsApp azali na Vanessa
N'entend dans Deutéronome 7, Bible Zoloba, dans verset 3, 4, et puis dans 6, tu ne contracteras point de mariage avec ce peuple. Tu ne donneras point tes filles à leurs fils, et tu ne prendras point leurs filles pour tes fils. Car tu es un peuple saint pour l'Éternel. Ton Dieu, l'Éternel, ton Dieu t'a choisi pour que tu fasses un peuple qui lui appartient entre tous les peuples qui sont sur la face de la terre. Bi, bana nzambo toza, soki toyebaka pona nini toza bana nzambe, soki toyebaka avantage ya koza bana nzambe, bele makambo susu ya pamba po matoyi ko sala ngati. Yo moko tangi yango omi peseli réponse na likambo oyo penza mobali na ngai osa soni opesa pasi. Un pasteur a se comporté le cola yo se comporte raté. Likambo nini na Jackie. Likambo nini na Jackie bona batasali yo eloko te. Mwana wana za makasi na ko gagner ba âme. Bandimi nyoso tu batonda na église wana za grâce na ye. Est-ce que yo pendant ndongo za wana osola muka na tongo ke te na wenze? To matina bis moko okete ya batu ba bongo la motema o gagner ba âme. To ndenge za kaka na 5 heures o la muki ozote na quartier o koti na quartier o sala ngote. Yo za pasteur ni pasteur patron ba lobaka za yo parce que yo zela kaka salaire. Bandimi ba pesi ba action de grâce ba pesi ba bonza ba pesi ba nini somba ba tol ba mbongo nyoso tout ba yaka kotikela yo. Faut changer comportement na yo. Oyebi que dernièrement la sœur en église bayaki to solola na bango à propos ya makambo yozo sala zo maltraiter Serge nani papa Jacques ozo maltraiter en tout cas nanda kwa nzambe za ka bongo te na église za ka bongo te parce que to yozo sala na kati église lokola ba ministère mokili ndeza na ba orchestre na bango non. Yo za musala nzambo za pasteur oza responsable nazo pesa nga conseil nazo pesa conseil pe nazo pesa yo pe message nani baser balobi balobi ki kolukanga basololi nanga balobi ke non Jacques alembi pendant na comportement na yo azomona loko lingi ete loko yo lingi ete akoko vanda te sika moko batu bazo linga ete c'est mieux akende na ye. Maman Bijou. Oui papa. Ti église wana na bâtir rango pe na kota na communauté o na kota wana oyebi musala na salaki oyebi combien des âmes moi j'ai gagné dans le Seigneur le loso ki église wana bakoyi kotanga batwa minene batangi ambassadeur Guy Mantouadi ayaka na église wana na mwasi na elami latre Flavie bayaka wana ngai musala oyo ngana sali moi je sortais à 4 heures du matin koganga na balabala bongola mutema non yokate maman Bijou na balaki yo na nute na sali musala nzambe moi je préférerais ponanga soka kulongwa alongwa akende moi je vais travailler na musala excellent soki na sala musala makasi ça parce que bango bazali maintenant je suis capable prêt soka kulongwa ngabuna kaisa ki oroloba kena to benga yeto solo la na ye parce qu'il est mon supérieur zana komikiti parce qu'il est mon supérieur zala na komikiti ça c'est écoute frère Jacques Azad visionnaire il y a église wana c'est un envoyé communauté et indié aya sala musala à côté de moi na la kisaye musala ndenge zalaka soka kozonga azongi na communauté moi je vais travailler akolongwa nde aluki je m'en fous catholique soka keni wa soki akolongwa alongwe est-ce que nzambe nda alongwe ba maman Léonie Songa bao na papa Robert docteur Robert baza ba âme oyo papa Jacques non tu te trompes docteur Robert Makala Songa ba ngamutu na ganyaye de kokobanda fait lycée de ngam na assemblée à l'église c'est pas Jacques maman pasteur na yebi ko salela nzambe na yebi nzambo yo ngana ndimela na yebi ko salela nzambe pe na yebi musala nini nzamba tindanga na sala oublie makambo ce sont des choses petites et ça makambo pamba c'est makambo pamba wana mama kimia na ba petit na yo tolo ba on a terme penza ya bon kilo lo bakaluka kimia na ba petit na yo
luka kimia na ba sakolier ba sakoli ba évangéliste na oza kozwa terme mondaine okotisa ngo na mais est-ce que vous n'avez expliqué au bon bien parce que vous comprenez oh yo zo sale obimi libanda et église maman pasteur papa pasteur napesa bolo najwa boro na bali na msusu oyebini shengo na jana oyibu donc mwana wana mone lukula yena ondire yenda bandi poto yenda ususu batrésor mbambi babanda poto bayakawa omona ayena kimia zongo pele kimia yanga la chemcho ke ye okoyeba tete sika wana trésor mbambi abo ke le mashangale mo so ka shina ya osho talalero nebe ne chumbi ba mashangale ngai ale ngoko olekeli ndeni yomlenga mnene ngala malisha mbilanya mkemkebo bafalo baksambo yeza mibale ye motambuki ke oyebe challenge isti omoni mona wana ndeni ni zela na yo mulanya mnene ngala malisha ni mbi nenda mtu na subiti yo falo baksambo ngo bakse madame yo sumbi na sumbi ato ko bimisa mbongo na mosenge ibutu omoni ada amona kilokola ye kai adam obi mwana na mapeka likolo sika miso babu wamona na ye ejate ajonga sika azunga poto oza mbana tembe papa na yeza mbana tembe mama na yeza mwasi ya tembe azunga poto tele petele bene lokwa juna misu di bango David Bamba Goliath ayo kaya nani mama touche-moi kaje lokwa le mkolmari tena umali allo français français kama tina mko ngai na banga mo wana ni ngai na mo ina banga mo ajoki lo liko ejokisa kanya ndingi le lukula train ajonga na miso ya kamona ti mama touche-moi mama wana tango bajole kaka mama yo kana papa marisha au jomo ya kulangwa te contrôle nani oyebi kina na ngi ngai na ye msusu okoti na makanisi ngana otemewi ngala okenda yolo kozala lukwa bamisusu te azomela ata lango na ya lali yo akotambolaka mingi te mpo oyebi makambo oyo tozana yo c'est normal oza célibataire nga aza célibataire te mona moke soka luka bona marisha nisiko yupala pole mwana ada kandima te papa azobengo te ada nana zoba so te tosala on va comprendre kaka est-ce que c'est possible mais résultat on a pesinga hôpital on est hôpital il y a solo tout mais touti na yo l'hôpital ya biso ya kala touti na ngana hôpital ya kala papa comment est-ce que toko kende hôpital basal be examen nous dans un salon misu na ngeza bien dans un problème mon côté mais nga na omona te papa mais yo c'est normal yo moko moni monga ngenga sali be examen na moni monga te na yo ki papa na so mona ça va merci okola yo tozalaki na yo mato ine yo ka timu nga zoroba zala calme papa comment na mais na comment il a même pas voulu ko prescrire ba kisi parce que moni maladie donc moni maladie si qu'on en vend na ka maman est-ce que vous comprenez que c'est la patient ah mon dieu vous avez un numéro pour la musaka monte en Afrique ici papa non vous avez un numéro ne papa ada zala calme na poto zala calme poto kinaka mbongo na mbongo na ngai yibe le côté yo mtotinda ngai na poto na tingala ko yiba même pas ayiba kate ora na ba ko moko ko papa na yo abundi ndenge na komi boye papa na ina kinja sana zala nyongo ya moto na moko te eza na quartier dona de kamona ata na ina ndi a jomi ce que la Carmen Zambe moko de kumona papa Mosela Nzambe ari monga ngari Mosela Nzambe wazo traiter mon nzoto on na za Mosela Nzambe qui n'arrive même pas à comprendre que dans un problème Mosela Nzambe dans ça examen mon eloko te maman mon eloko te mais est-ce que vous comprenez vous comprendre est-ce que vous comprendre moi passion dans un ada papa est-ce que okoki konde ngayo face na yo face na yo papa juste non jonga sima jonga ngayo papa ada
ozondima ngene ndima mona na ngaza na poto po ya kokoma biloko yo na kata kisaso yo ah kolo gouvernement ngwa mobute kenebe ngai vraiment ya sali mona ngai ya sali nzambe ya mokozo tala trop hôpital nga sunga bato ya minene nyonso ya mboka bamona ka maladi te nga na sunga bato première personne ya twaka na décret ya Tshisekedi 58 kotika yango soki basomaki lelo nde nasomaki ndoki na maladi osomeki oh nzambe nanga pourquoi Mobutu atia dura ministre affaires sociales 76 agare bembadura ngamba takira kotika dekena yoka moto mabete ebe le kota so water so bembadura kotika 76 mbona ngere no asali bomo oya sali yebo nzambe yo kokoto Mobutu na président Mobutu libakate ngai ngo mabete yombo yokolanda na bomo ngai na sena luta mais ce n'est pas normal sena birindwa. Je suis ton fils, regarde ma vie aujourd'hui. Tu ne fais que raconter des histoires passées. Mais la réalité, le présent, c'est plus pur que ça. Je souffre. 88 bâtiments, gouverneur équateur. On parle avec ces histoires. Nzoko, c'est Nzoko qui gouverneur. Maman. Ah, yanga soko bomi mpoko ngana sipilaka te mpoko kile buma mpoko na yomo kasai yoni asali yoni mpoko asali yoni oyo mani misama roba asali bino nino obe lo na sepela na puku enjo kwa kima ka puku de puku mission nyo shukutinde na ndakwa ba sala siko bino bomo na kaka tan Jela bomona lukula na okosha. One. La finate. Yewana. Ngomona yena ni Simba. Matira vina. Kumbele nani? Matira vina. Maki. Simba. Jela. One. Adamo ilunga. One. Adamo. Umoni Umoni bukaishe pesha. Bino yo moni bampuko oyo tutina yiwana. Wana missionnaire. Puku. Yango puku alinga loso te. J'arrive pas, qu'on s'habitue, papa. Mais comment on va partir? Je vois rien. Mais il voit rien. Comment on va partir? Ah! Comment ça s'est passé? Jusque-là, c'est... Je n'arrive pas à réaliser, je n'arrive pas à comprendre comment ça s'est passé et puis comment ça peut être possible que je me retrouve dans cette situation. Maman. Oui, papa. Makasa monte za la rabino bo batakala makasa mbasala ka promission mona. Toza epana biso na bunde toza na makasa moko dosio. Baluka ya mon papa dosio. Dosio les epona biso te epona batama bana. Mais non, hors de question, papa. Je dois rentrer. Non, mais oui, on doit faire notre check-in demain. Et puis moi, j'ai contacté son docteur. Hors de question que vous utilisez la médecine traditionnelle. On doit partir, on rentre chez nous. On rentre, c'est pas vrai. Chez vous, vous pouvez Papa. Horrible, papa. Ada. Je sais pas là où tu es, mais j'entends juste la voix. Parce que tu peux au moins comprendre que je peux plus vous voir, que je vois rien. Ni la lumière. Non, mais vous devez réaliser cela, papa. J'ai un grand cœur, mais ça me fait très mal, papa. C'est pas normal. Ce n'est pas normal. Comment est-ce que... Non, ça va bien, comme il peut et ça va bien, papa. Et vous voulez que je gère comment? Hein? Arrêtez de vous lamenter, trouvez une solution. Mais bien sûr, on doit retourner. On peut pas rester comme ça. On doit retourner en Europe, c'est la seule solution, sinon tu vas mourir ici. Papa, aide-moi à le porter. Je suis d'accord. Mais comment on va faire? On doit aller à l'agence. Mais vous êtes capable de faire quelque chose. Qu'est-ce que vous faites maintenant? Qu'est-ce que vous faites là? Je suis calme, je me maîtrise, mais je vois rien, papa. Mais oui, motatindi bino poto ngai. Motasali le bon vivre bon poto mon ngai. Si vous voulez qu'il n'a pas de bino tout le fanda ganan de kona bino Frank crème à bouche à manuel. Le jour don donai. Si quoi le pauvre ça. OK.
Maman. Arrête ça, s'il te plaît. Il Mais papa, en plus d'être aveugle, il devient fou. Oh Seigneur, Nzambe na ngai papa. Nakota na module aussi. Nazalaki dokite. Père Céleste, yomo kosala kinga ekolo. Tinga banana makambo. Laisse ton bar, s'il te plaît. Voilà, ma botami ba jokora. Tozala ni kama motote. Ça c'est la même. Nazala kana dikela baba ndeko. Miso Nazala dikela baba ndeko kite mwana na ada. Papa susana miso refu. Amen. Papa, moi, Nzambe, yes. On est qui d'ailleurs vacances, bon qui non Comment tu sens? omoni ndenge baza bongo kubandana ada wana mapeka likolo nani lavina bakusunga poto susu ata mokolo moko te tetandika likolo yeyenga tetandika omoni biso toza na mbisi moko oyo babengaka yango limote limo wana natoyo bato wana eza ya mboka na biso iso mongo fifi bolili minusa yebi yango soko meti yango boye kipanjani wana sika faja otokisa ngo avec voilà faut tirer soyi wana limote eza na mai soko kangi yala bala pongo sika amoni moto mosusu soko ado mvuma tika ye sika biloko oyo matisaka bango mpoto yango eloko yaki poto yango eloko batiaka vija yango yo eloko bashini yango lisho sika amoni ndenge totiaki araignée to araignée toti mpuku mbala moko araignée edu nyonso esali nini esangisi yango mbala moko mpuku asali nini wana abangisanga na kanisaka olia passport moko yo kati mpuku oyo tinakela mpuku akusaka nini wala mpuku oyo oyo ele lingwini oyebi lingwini kasi mpuku wana ele lingwini so azolamba boye mpuku aza kolakisa ye ne balambaka na motu lingwini azolakisa mpuku totindaki ye wana atataka likabu lingwini butu lingwini sika tokotambolaka na bango na kisasa oyo baya makolo biso na bango oyo ya mateta kise ntoko mpili ngai mpe na mateta kise bakusuka tina suka bakuteta ndika moto bakozwa moto na biso moto omoni makambo aza moto mabe obie moto na tango lobi bamata moto na rio region nde buibui ya banda olela journée mfiso lelo umatanga siko amataka ya kita te tata na mama bayebi kobomba bana na bango tolakisa te yo mama ye makambo wana soki azalaki mwasi moko te mama moko oyo ayebi kobomba bana kambe makambo oyo ete makambo monaka mwasi ngala monaka moninga nanga mobali yo na moi ngai na butu ye makambo wana avant bazwa ye wana kisasa epai ya bose auzaki presafili ayo ngai na presafili makambo wana mibali ya tala ngai bandringa rie bawara aketi na pointe noire kuna auzaki presafili siki bose azwa eloko te bawara wana aleka na wenza basoso bawara balataka te mobali ezalaki te Je veux faire comme on a mikanda na ngai je non papa arrêtez avec ça boyebe sikeza Davina nga azomona te loba esobe je sais même pas quoi dire, franchement, je sais pas quoi dire. Ni mon passeport. Bati Davina na libuli ya bakosi. Ngai bakamati bakomisi ngeme lokola bolola kufaka biso ya baji. Je ne comprends rien. On se posait ma question. Et bien, qu'est-ce qui se passe au juste? Franchement, j'ai entendu parler d'Afrique. Mais l'Afrique, c'est horrible. Franchement, c'est horrible.
Mikala bango eza bango moko kaka. Maman mieux ko lo bana ngala to mukanda na ina ko. Di ngala kei poto d'abord 81 sera François Mitterrand. C'était moi et Mobutu to uti kawele to kei. Na tindi ban poto 90 na yi. Ouais, que des potos na bas 4 maman na jore la. Ari ngala kama tabikata na yango na gori yango de modeli. To meka ko yoka na shu. Jambe ngala boye boba longa mboko bazonga isika ba uti fo mikanda. Ce que ça peut-être que moka ce qu'il moi bombi à ça soit ce qui il faut adapter ça mutu moko était loko si tu avais promis quelque chose à quelqu'un. On peut pas na motema monene lokola jio bete nzambe na ngai na kokweya. Na kokweya mobeka nene kindingi. Je transpire partout. Qu'est-ce qui se passe? Je transpire partout. Vous avez même pas pitié de Louis, franchement. Papa, arrête, s'il te plaît, Ada qui me fait très mal. Maman, vous voulez qu'il puisse mourir ici en Afrique, c'est ce que vous voulez, je crois. Maman, s'il te plaît. Raïs, il n'y a rien, tu te vois, il n'y a rien. Même pas de passeport, il n'y a plus rien. À rendre avec des gens. Tu me poses la question, Raïs? Dis-moi, comment il est devenu comme ça? Mais tout ça, c'est un arrangement, si je comprends bien. On voulait pas rester ici à la maison. On avait notre flat où on voulait habiter. Mais vous avez insisté pour nous faire vivre ça, tout ça. Papa, vous allez sortir nos passeports, s'il vous plaît. Tu peux pas manquer de respect à mes parents. Alors essaie de t'apaiser. Tolukato chercher comment faire s'il faudra chercher une autre principe. Nous allons de cette histoire. Ça profite à qui? À toi? Dis, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Papa, on appelle ça binôme de tort. Parce que moi, elle a raison quelque part. Tu appelles l'insistance. Il y a que papa n'a pas flat. On a flat pas ya awate. Papa, il me ça en bout. Famille mobimba, quartier mobimba, bah voyez ma grande outil poto. Oui, comme normal, t'as pas c'est là tout le monde. On dit que nous ressemblons à battre la carte le pont. Batata wana ba badali ba yiye po bongo outil poto. Ba kuibu ba kota le pont. Pays. Ba outil poto. Oyebi nombre boni ba kile kota la défend nega yaki. Oyebi nombre boni. O ba traki défend. Oyebi yango. Ce qui ba tali ba on le nombre. Ce qui défend à Koufibis. Papa. Ah, défend à Koufibis. Papa. Dans ces cas où moi il veut parler franchement. Bon, nous avons une solution. Bon, quand ils ont parlé franchement, solution de tomate. Il y a aucune solution. Ngai ba bon c'est insulté. Papa, considérateur de Kambaba. Papa, réagir. Mikana bale jomo nete. Mona jomo nete. Aïe, ah, mais le combien avec le. Ah, n'a qu'on réagir au silence. Dans mon sang, on tombe. Seigneur, Nzambe na ngai. Nazala ngana likelema na l'église ya Kingu. Nguza kandi mo kimi pour qui ça c'est que c'est pas si papa. Ça vient péter papa. Ndaye ali bien comme avec. Azo ta poto makala 5 fois. Boni 5 fois. Papa yé bataille. La tangi 5 fois. 5 fois. Vitalité 1. Ma beauté 2. Non, non, 3. Non, non, on 4. Franchement. Ah, pour la il faut ma brosse 5. Franchement. On y en vengeance. Ada, ok, ne va pas. Moi j'ai laissé mon mari en Europe pour venir. Non, maman, c'est horrible tout ça, franchement. Le corps est horrible, il y a ça, c'est contre horrible. La déshorrible. Je vais aller comme ça, moi je vais monter, je vais leur expliquer. J'habite pas ici, moi. J'ai cette mentalité européenne. Vous allez m'amener là-bas, tu vas comprendre. Non, vous allez comprendre. Ngara kama timu yangu tena sio simba wangu kuna. Ya wao ni bana nguvu no quartier yangu. Zape kitoko te. Amoni to bakisa ba. Omoni fête ça fête. To réunion isa réunion.
soki balobi kamba te kende kosomba masaka yo kosala ndenge oyo bakomeli yo na papier mais okamati mbongo osombi ndambo ofitike sio fio mais bana quartier oyo bakomi na caractère wana ata otindi mwana moko walipa omona ke amelio 200 francs melio 100 francs wana nga na signal soki boyibaki moto boza komela mbongo mais ntango mosusu bomeli ngai te motu lokola yibutu boye omele mbongo aza lona elonga baflama de aza maboko makasi 3 akabaka te soko yomela ye bana quartier oyo moni eloko ejoboma yo nini ntango oza na réunion kotia makambo mosusu te sika yo mikolo oyo okoma obekapela moya otia réunion na motu eza te ofandaka te Papa a bossé, pas bossé, n'a pas passé à Boumdou d'aller à mon époque. Parce que, quand nous t'es passé, attends, vous avez passé gauche patate. Et que j'ai ça, Anna, quoi? Oh, il y a quoi, madame? Serge. La monnaie sur la Bible, à quoi tu n'as pas bossé, à quoi tu pournas? À quoi tu pournas? Yo, kanisi. Nda kia kuna kia usana nini? Tika biso tuso. Kesinga mbongo na yakuna nzala ikamati yetu. Tata na haya chiki bino. Tata ngape? Na chiki bino. Ukina kufani la batu kusenga na kulia, ukina kusenga fisonye. Buso ngona ngbomu te. Ena nshoku calculer bien. Ya ja pasteur. Na ndenge na bango na mukiri to bakana ndenge na bango. Siko kuna kyokota kyolukani. Akei kolukate. Abunisa biso. Oniati. Alinga abunisa biso na ye makofi. Oniati. Kasi makofi oya foto la gisi. Oniati. Renyo to kobisa ya fika bana ba. Oyazo aluka shonchari bumuna ye. Yazo luka mabumu. Mais zanjala te. Papa seri mshoso yeba ayibi nzambi teme ake kusenga na kusenga akote una ndako yo nzambi alubia aya nzambi alubia kusenga njalati likambo ya inere dete yona ni olonga yonde tika makambo na lubaki na kusangana liboke moko oui kubena yebo ngote so be yibo nga ubenga yenga pena ndenge mshoso na ubenga Yaka. Tata, baba abe manga. Yaka. Ayaki na bibi. Ayaki na nini? Ne. Yes. Achimi bibi na abo bibi munene. Ayaki moko. Achayemo bila ayati bien. Achimi so bibi na maboko. Ela. Kende place ya sasa. Mwana moka Kende shika cheli sasa.